Mbote bandeko balanzi émission na biso le chemin na chaîne moko totika nango Pharrell TV kaka nde bébé de la presse alobaka mosala na eza mpona koservir bino nga naza wana mpona koservir bino mpona kokokisa babesoin na bino mpona kokokisa bapele na bino bozobenga bozotya makelele mama azomona te mama bijou azoyokana te nga mosala na tel meza kokende koluka nake koluka mama bijou naza na ye na plateau na ngai bokoyoka ye biso na bino tokodécouvrir ensemble nini mama bijou amemeli biso na mokolo ya elo. Bonjour mama. Bonjour. Mama boni santé. Ça va, ça va. Mama présentation bandeko bayeba yo bamisusu bayebi yo bamisusu bayebi yo te présentation po bao bayebi yo te bayeba yo. Ok, eza ngai Bijou Bimavua bénédiction naza pasteur responsable à l'église Siloé et Nouvelle Alliance, donc c'est ça naza pasteur à l'église Siloé. Nde naza boye déjà na année passée boye bayi ko consacrer nga na comme bishop. Donc moni na lati ba abi sacerdoce donc naza bishop. Ok, ça va, merci beaucoup Maman Bijou. Bonne présentation Maman Bijou. Maman Bijou, parcours na yo, po bandeko bazolanda yo, baye ba parcours na yo ezande. Ngai na bongola motema kala na 1993 na ba août nazwi pe baptême na église ya Nzamalamu. Donc kobongola nanga motema ezalaki miracle na botami na musulmane omonaki imam ozalaki awaza mobali ya petite sœur alandinga. Donc famille nanga bango nyonso baza ba musulman nga pe nazali musulmane mais nazalaka na rendez-vous moko na hôtel na hôtel na moni mbala moko église moko ezaka pembeni ya hôtel wana bazoyemba na mbonda kaka bazoyemba bazokumisa nzambe baobeta maboko nga siko nazali na hôtel wana courant ekei TV ezosala te radio ezosala te nga moko navandi na chambre wana nayoki mutu moko abengi ngai po distraction ezalaki te nayoki kaka na miziki wana bazoyemba babengi nga 3 fois Bijou babengi nga 3 fois nga nani abengi nga boye na makasi on dirait amoni nga ayebi nga nde nabimisi mutu boye namoni na balcon église wana namoni balabala mutu te nga biseke mutu wana abengi nga akoti kuna nde na kiti napesi na réceptionniste wana apesi ye clé ya chambre na mutu wana oyo nazozela soki aye yebisa ye na koti église wana namoni mutu moko aobenga nga ondira akoti kuna na lukai nde nakendaki nakomi mpe na église yango natuni protocole nalobi namoni fi moko boye mutu moko abengi nga akoti awa aza nani otenga namoni etenga bi te akoti awa nayoki mpenza abengi nga me akoti awa abi na ngai kota kasi ovana na suka soki kilte esili okomona ye po lokola abengaki oyebi ye seka ayebi yo mpe vanda awa po amona yo ngai yebisi me nalataka kilote ya jean ya ensemble eza kilote ya salopette na mokolo moko na se souvenir na camarade na nga moko kanko Brigitte abengaka ngai invitaka ngai na église na bango moko en place église wana balataka kitambala kaka balataka pantalon te eloko te donc bajupe liputa tout ça batia mpe kitambala nde ngai na se souvenir nango na ndenge nalati kiloti boye ye alobi kota ovanda awa bongo komona moto wana abengi yo na yo komona ye pa komona babisava na koti nde yango baeglise otika koimpose kolata protocole wana soki aloba na nga mbo okende olata nde narataka salut kaka ndenge na koti na kiloti na ngai bible ezoloba nzambe akokuta na condition akutani na yo nde ndenge akobongola yo na akuti nga na condition wana na koti na église bongo na salopete ya kilote na vandi na kiti ya suka nayoki prédication batei makasi balobi ndenge yesu akufela bato masumu soko ondimeli okobika balakisi koma salut eza ntango nayokaki message wana après balobi moto alingi andimela yesu lokola mokonzi mpe mokisi aleka liboso naleka liboso naomona neti naoleka na bato ebele na ngai nakomi liboso namoni nsima na ngai nazanga moko nayengi nabanga bya koto kutu bayebi nga te talaka bakoto oyaki na hotel nayeba na nga koto te après nde nayambi yesu esili kaka nde tovandaka pasteur azwi adresse na ngai ndako nde pasteur wana akomaki koya koafermi ngai nayebisi ye nayaki koluka mutu abengai ngai alobi mutu wana omoni ye ngai namoni etabisa dieu eza nzambe ti lelo okangaka ke nzambe nde abenga yo
toma idi na bala mukolo église opé nzamba benga 3 fois kala ndenga bengi donc eza appel authentique ndenge na bongo la mutema tina koma ki kosalela nzambe l'église nzambe malamu ndenge na zabo na za mwana toma idi na bala ye moko pe nzamba sala que ava kufa assembelela ngai tango na sala accident mortel a prier ngai na boaki babeki na prière na ye pe a confirmer prophétie alobi nzamba ebisi na kosalela nzambe makasi abiozo musala nzambe munene a confirmer yango pe a prier ngai likolo mbetu na ye na monga fula ti lelo ndeli kabo na ye nzambe na yo sotambola na ngai boyoki présentation ya mama Bijou ndenge alobi ndenge place auta na nzambe na ndenge lelo place nzambe akomi na ye en tout cas vraiment bato baza na posa nzambe asalela bango base confie kaka na nzambe mpo nzambe abwakisa baoyo aye te mpe nzambe anegligeaka baoyo aye te mama Bijou so tozongi mwa nsima na maloba na yo nayoki olobi point moko eza très important olobi boza famille musulmane parce que eloko nini esala mpo yo longwa na religion wana lelo koma nde okomi lelo bokomi chrétienne donc ntango nayoki voi wana nazongi epa na biso mpe na continue kozala musulmane mais pasteur wana azoya pasteur bagaye nzambe apambola ye aza na Goma azoya epa ntango bande koya na ndako wana bande ogangela te mpo nayebi bamusulman baza matata bazogangela ye baopekisa ye nga moko mpe nakomoba ye mais lokola ezalaki kata nzambe nalobi bible elobi j'agirai qui s'opposera ça c'était le temps de Dieu pour azwa mosali na ye donc au moins aye na ndako na biso na baleki na nga na baya na nga papa na biso tozalaki na bango moni balobi oluka nani oluka Bijou na kombo na nga musulman kombo na nga ezali Jamila Ramazani siko sango azoloba bongo bango Jamila or nga nde na kati ya famille na biso mpe naza kopratique makasi meme na bamwa ya Ramadan boye nga na okoka ntina obima mpenza omona signe noir bango bandimaki teke pasteur wana oluka nga ta mosusu mpo na religion bango baokanisa ta mosusu aolinga nga ubi azoluka nga ta mosusu atekela nga eloko to nini me bayebaki te soki tovandi na ye quelque part libanda ya lupango ya ndako nde siko azoteya ngai chaque fois soki aye omoni nga mpe napesi offrande akei siko tant mokolo mosusu nde aye ayebisi nga sur le baptême nde mokolo nayebisi pourquoi pas obatize nga babatiza ngai boye nga moko aye mpe nayebisi obatize ngai eza kuna programme te mpo na yoyoki mpenza ke soki ozwi baptême obikisami nde naye kondima baptême ale nazwi na bone na biso nayebisi yo mpo ozwa baptême te toke kaka nde babatize ye nayebi ata sor na ye te babatizanga bongo ale tina ndenge na bongo le motema boye siko ntango nazwi baptême nazalaki susu na posa oke église musulmane te na ndako bando gangelo te bagangela ti balemba siko mokolo mosusu papa biso baforce nga nake église mais soki nakoti kuna bapriere nyonso ntango tolobaka ashirado alailala toki bazoloba biloko wana ngai nazosalela priere ya misusu to mosusu natie nanga notre père aleti na ye sikoyo na change mais ntango mpe nakomaki chrétienne mpo na ndima mpenza ke yesu aza nzambe ezalaki difficile mpo eloko na motu na ngai ekota ke yesu aza mwana ya maria aza mwana Joseph donc nandimaki te koprie au nom de Jésus kosala boyeboye na ezalaki déjà ekota ngai ke aza na ye kaka prophète mais ata aza prophète mais bazoyebaka eza prophète ya monene eloko mpe mosusu nazomona considération wana il est plus que Mahomet wale plus que par prophète nyonso baeli banani ba Jean Baptiste puisque aza ya monene mais sikoyo nde na ye koyeba ke il n'est pas prophète il est Dieu nandimi yango sikoyo mais mpo nandima yango mpe Jésus Christ m'est apparu dans la chambre abimela nga alobi na ngai nga nde Yesu alobi nyonso kosenga na kombo na ngai nakopesa yo nde apesi ngai verset za Jean 14 donc c'est par là abimela ngai bongo mpo aconfirme nde ntango sikoyo na ye koyeba ke il n'est pas un prophète babundisa ngai bapekisa me bakokoka te lelo omoni imam ayaki nde baleki na nga bazali mosusu na batiza ye nga moko mosusu mama na biso aboti nga ayaka epa na nga akoti mpe ma ya baptême mpe lelo aza chrétienne na bisika aza na Goma oui alongwa oui na bisika aza na Goma azoprie na église oyo nga nde na rekomandaki mpo aza mosika na ngai Maman Bijou, en tout cas. Église à Maman Déborah na office. En tout cas, Maman Bijou, ma cambona vraiment, eza vraiment ébélé.
bon elo moko na tiré place wana mama bijou olobi ke nzambe moko abimelaki yo ayebisi yo ke nyonso kosenga akokokisa apesa yo yango donc moto nyonso aza na badifficulté soki apusani pembe na mama bijou seke azwa solution batémoignage ezali bafrère Guillaume bango batémoignage ezali na ndako na église partout na famille ngai lokola nzambe akosaka te promesse ne eza wi amen akokisa yango ngai naloba boye prier problème eza problème mpona prier nano te so nasi na prier elongo ya prier elongo ya problème ekomi solution mama moko azalaki na mwana na ye azobela akufi ya baage na yo boye mwana na nga bazokende na ye na morgue na hôpital oyo awa Saint Gabriel na Olemba baokende na ye na morgue ndesiko mama na bango amoni ngai alobi natuni mama takaso miyo ozaka propre lelo oza bizarre boye nini abi na nga bebi nde tozane na hôpital azobela makasi daire akati motema siko tooluka mutuka po tomema ye na morgue bokomema bebi bongo te asalaki apresentaki examen d'état il faut azela nini nabi bomema ye te bozela nga na priele oyo tosi tobenga ye paster na biso bapaster moko mpe balalaki wana veye me na ntongo kaka akati motema ngabi botika nga mpe na priele ye soki bongo aza ata protégé na morgue nzambe abatela ata corps na ye me botika nga na priere soki bango basekusaki ye te boza na doute ya kosekusa mo na priele kasi na priere kaka mama nakota kaka na kati ya chambre wana nasimba bebi na maboko loboko na nga mosusu natie na motu na ye nabandi koprie pa mwana wana afungoli miso elelo aza en vie aza mwasi ya motu aza na libala mpe aza na bana atia 6 classe akoma kosala na contribution na 10e anniversaire na 5e anniversaire na ngai nyonso église oyo nabengi ayaka akoconfirme na séjour de monde ndenge mpe ezalaka. En tout cas, maman bijou vraiment ba témoignage ya ebele za. Naza na ba témoignage ebele bato ba bikomba ba bota na ba prière nanga. Ba bola bazwa bozwi bato bakenda ba poto. Ndoki oyo alia na pasteur ba ko délivrer été mais na prière là ye azwa délivrance. Baza ebele mama na nazo kende na 14 ans. Ba ope ba luka misala bazwa. Ah vraiment maman bijou azwa loba. Atanga mon bébé de la presse ne la fin du besoin la musanga bilo mususu etikali ko ngena bando ndima amen na plateau pour maman bija zo le beti ndana ndima amen mais tellement toza na plateau moyena ndima ezat atanga mon ne na zabo ngape fo na sambela po na libérer na libérer na za la libre yo pe mtozo la ndabiso fo bonde la za la libre même si yo nous toza créer ya bénédiction ya famille na bino soko za ya kokangama moye makambo tamba na famille na bino ezate boyo za ya kokangama famille pe za ya kokangama vraiment eloko mama déjà lobi photo zwango vraiment to tona mutu na biso to tambola nango donc eza lokola nakolo bandeni nde to tambola na bonjour na mutu donc pe to tambola nango bongo pour te libérer ma famille, te libérer ma bota, te libérer misala, te libérer ce qu'on est qui bloqué. Ah vraiment et loko vraiment na robo ça na honte. Atanga pende na zaboy. Na ok na pende l'église à ma bijou. Pour na pende na libérer. Amen. Na za na pende libérer na makamna na osale fongwama. Donc nzamba ma bijou pe ma tsape na ba dimanche na matisi ba misusu. Nga za na pende na sima ma bijou na boy na te so boy yango. Tali yo po biso tozolanda ka selon parole nzambe ndenge ezoloba babimbisa landa place ma ezochuba donc biso pe photo landa mama bijou to na sima mama bijou po makambo na biso esa nini ekoka lipamboli na biso pe koma pembe na te ezalaki musika à travers ba prière à ma bijou nzamba bendango ekoma pembe donc na 2018 au titre comme na décembre comme makambo bien et si en tout cas mama bijou eloko lobi wane la musingai nazaki ya kolala na la muki mama bijou tozongi lisusu toyoki toyoka mama bijou akufa alamuka akufa alamuka akufa alamuka mama bijou asekwa mama bijou azalaki koka vraiment mama bijou meka mpe ko éclaircir bato bazolanda bayeba po bato mosusu baza mpe na ignorance sur yango yo meka mpe kolamusa bango donc eza solo ser ndenge ezali ya liboso nanu ntango nasalaka accident mortel na 1993 na décembre 2025 ezalaki mokolo ya noel ezalaki mokolo oyo bakendaka kodote ngai nazobima naza na kati ya mutuka nasala accident mortel lokolo na nga oyo ya droite oyo ya gauche ezwaki fracture ya makasi ntina ndenge
na sali na perte de connaissance balokoti nga wana nayebaka ntango namoni lokola colonel Denis akomi deja mokonzi mikolo napesi yo mbote vie na nga moko colonel Denis ale na baya Kinyata grand frère ya quartier na biso babeleli bijou bala moko na perte de connaissance makila ebele mokuwa elongwe ekwei na se nake na hôpital ekokoma na hôpital na miyebaka te sikoyo nde bisika wana sikoyo nabimi na nzoto na nga nakufi ntango nakufi nzoka nde moto akufaka okomi vi mosusu nabimi na nzoto na nga nakoma mona mboka mosusu neka moto avoyagaka olongo Kinshasa okomi mboka mosusu mpe osabitue nakomi na mboka mosusu mboka wana sikoyo naomona bato nyonso tozoya ebele tozobakisamaka na kati ya balabala ebele tozokende ozotambola marshe yango ozotoka te ozolemba te ne vi ya bongo nzoka eza vi ya esprit etokaka te tozokoma kana elengi kaka esengo kaka bozomona kaka elengi moko boye ti tozo après tomona barrière moko boye baange batelemi na barrière wana moko azotelemisa nani lokola kana eza na corps de garde ya basoda aotelemisa amoni boleki afungoli boleki sike komi tour na ngai ntango nakomi na barrière wana ekangami o zelanga mpe naleka abi na nga okoleka te bato kuna na nsima bazoreklame yo baolezela yo alobi okoleka awa te ntango na yo akoleka awa ekoki te nga binga ezalaki na bango baleki nga naleka te naosala discussion na baange wana babi zonga nsima zonga tala zonga kote bato wana baoluzela kaka ndenge aoloba na ngai na zonga nayoki voi ya grand frère na ngai ya Mathieu oyo nalanda azobelela bijou siko bijou wana ezobima bato ebele bazoganga siko na reconnaître ka voi na ye nabelela natala boye namoni ye azoya neti ayambanga bi ya Mathieu nde na situka boye naza likolo ya mbeto ya na soins intensifs wana nakoma balobi alamuki nga binalamuki nasa namona boye babi bapende wana ya kati ya hôpital badoktere likolo na ngai nini alamuki nesiko baye ya Mathieu mpe bato nyonso bayoki mpe ya Mathieu wana ya solo azalaki oloba bongo yango moni puissance ya parole moto ozolanda ngai nalobi maloba na yo oloba nini moto azokufa bino boolelaka kolela bongo te benga kombo na ye grand frère na ngai aza kobenga kombo na ngai azoloba na nga te mpe liwa wana ezalaka bandoki balingaki baboma ngai me makila na nga grand frère na nga propre aboyili wana ayebi nzambe te aza musulman ayebi na ye nzambe te asambelaka te me azoloba na maloba na ye bijou te mpe esimbi ti trone ya nzambe ti place ela lola nzela eza te nazongi nsima naye kokokisa mission ya nzambe nde wana soki oza na matanga kolelalela kaka pamba te bato ebele bakufa bazanga bato akobimisa bango ntango nazoloba libere le libérateur basi bakangi Pierre Hérode azozela boma elobi mokolo ya Pâques aza déjà anéanti balongoli ye sapatu balongoli ye ceinture balongoli ye kazaka aza kuna sele batie deux soldats aza impuissant quand bien même il était prophète apôtre ya Jésus mais bato baza koprier basali ke lola ye ya kodélivre biso tozalaka na bato bapaster tosambela su mpo na bango te bakonzi ya mboka topria mpo na bango te bato ebele bafamille bapapa ya famille bachef na biso ya misala vous ne priez pas pour eux baza à captivité bakangami et leur captive la nini wana leur esclavagisme wana leur emprisonnement wana c'est pour votre mal soki Pierre aodemeraka na boloko bato wana banga babunga il fallait pas prier pour la libérer. Et ça na mutu mususu yo zomona eloko te pamba ba utiliser pour ton mal. Mais ce qu'a comme libéré inde tamso ko ya ko sala o bolamu. Aoya po abala yo, aoya po faire voyageur, aoya po abot, so pas peso mwana, pas ça mbongo tari po. Ndenge libéra zaki na boloko, moya sa miracle zati. Izati. Yangwana tango ngana zalaki na kati ya nazo keneliwa grand frère nanga azoganga. Nzoka pona ya skole lelo ya comment sepela na ngai leki na nga pasteur c'est ça allez ya mibale na aka kokota kokufa pe ko sekwa ndenge nini kaka ndenge omoni mama muto masumu nde abanga kaliwa ya mibale nzambe Dieu a voulu seulement me montrer bisika otokendaka après la mort donc après la mort il y a la vie oui après la mort il y a la vie. Et tango aye ko faire visiter ngai na mona isusu naza na kati ya prière kaka ndenge na ba prière ya mikolo yo na mona kaka paf ba ange mbale baye ba memi ngai na koti na kati ya na kei na lola
ba meminga ba komo la kisangai bato na kinga Branham yango na solo ba na bino batu bomi benga katoza ba Branhamiste non Branhamiste azate bozande bato bo croire na prophète Branham puisque Bible zolo ba na Deutéronome na 2 Chroniques 20 confie-toi l'Éternel sera affermi à ses prophètes il réussira donc au croire na yo na prophète Branham mais ozate oza Branhamiste comme ça on est bato chrétien non na mona molimo ya prophète Branham esali boye zolela nzamba ebisingai ange wana aza kotambola nga lobi na nga omoni oyebi nga bina ebi ete abi eza prophète Branham me aolela nini koto ezaka esengo abi molimo neza na mawa mboka na bino ekomisa nzambe botika kokomisa prophète nzambe molimo na ezosepela te il n'a pas prêché ça ate yango te alobaki na bino azande prophète nzambe mais alobaki te ke aza nzambe c'est ça ale lisusu namona ba Moïse namona ba apôtre namona yekabo bao bakufaka batelema liboso na yesa interprète neskoyo namoni ebongo alobi nanga zonga ngabi na ozonga te nazoboya oyebi ke namona loboko na ekomi lokwa alonge bisika zalaki neti na place wana ndako wana mais ablongolika loboko aya simbanga nga benza nzambe asimbanga na bomoto azongisanga na nzoto nanga siko tango azoloba zonga na omona nzoto nanga na ndenge na okanisa ndenge ebebaki wana na zonga mokili almulili bom tala bato bakufaka soki azokende na place ya bien osambelele zonga aoselepelaki aosilika donc azorate bao babanga liwa eza bato masumu omona ezokufa na kanda azokufa aza na kanda mosusu azolela mosusu atoki aza bio azobete bafimbo abisika mabe asalaki mabe ou bien babomi ye na injustement tout ça mais soki oza ya nzambe ozokufa liwa ya nzambe jamais kobanga liwa donc nga nde naza ya nzambe donc liwa kuna apôtre azoloba eza na ye esengo mpona namona bongo kozonga na ngai na makasi asiminga awa ayobisinga va dire aux gens la vie éternelle existe yango omoni message na nga c'est ça donc ata okopambola ata okosala libala ata okosala nini kozanga lola te lola eza elengi makasi lola eza kitoko mingi paster moko abisanga kanga église eyaka na tia yo présidente ya bamama ale okoma kosambela epa na nga apôtre kamba awa na matete na kunda de awa ayebisaki ngai nayebisi problème eza te me tosambela mpo ngai namona lola 3 fois eloko moko te ekoampeshe ngai nakota lola nde siko ayebisi ngai saba to prie bo nzambe agangeli alobi la femme là je suis avec nde yango wana mpe nzambe asire ngai biso je suis avec toi moi le Dieu de paix je suis avec toi zonga na mokili dis aux gens la vie éternelle existe oyebisa bato nde nayaki asimbi ngai azongisi ngai na nzoto na ngai na makasi pu nagangi na eza na kati ya nzoto na ngai nabima boye lokola moto aliboma nazoyebisa bato nyonso mpona orese okanga yango ezalaki facile te ntinake koyebisa apôtre mwanza nayebisi ye papa oyo ntango nalongwe na nzambe nazalaki na paroisse na ye nayandi koyebisa bato nyonso nazoyebisa bango makambo namoni donc ezalaki grave mpona nga nde yango mpe kombo église kombo nango Siloé vainqueur. En tout cas, de l'envoyer Jésus-Christ lui-même. Maman Bijou, maman Bazoloba a invité na Sandé. Donc, il faut attendre ma principe en Zambie. C'est ça. Pour na kende pe na mboka ngo. Na mona ndenge zande ma Bijou moni. Ngapi faut na tambola. Yo pe mtozo landa biso. Faut ta mapita na ba principe en Zambie. Poko ta na kata mboka ngo. Mboka ya elaka. Oyeba nini za kuna ma Bijou moni ba ange. Ba archange o ba Michael o ba nan o so tanga kana kombo to mona te mema déjà tanga ba kombo la pa mona bango biso to na ignorance ebele botika ko mibeta tolo onganganga azate bino pe bato bo mitia na place ya Nzambe botika eloko wana Nzambe ataka moko botika po un jour et kozele bino ba problème botika ko sa eloko wana bato boza na ignorance botika makambo wana mama Bijou comme un peu pour inciter na émission na biso na moni mama Bijou awa
atie ba brevet mupandi ba nini na ekoto meka pe ko expliquer bandeko balanda bantu bazomona oka bayebi te signification nango bayebi te soki mpe eza nini bakanisi ka lokola elo moko tiana mpo na fantaisie mais expliquer bango bayeba oyo eza trophée ya mérite eza na association moko ya bajournaliste oyo basalaki sondage baye koyeba que je mérite ça apesaki ngai trophée ya mérite comme bon prédicateur donc c'est ça naza bishop consacré nazomona na béchar prophète appelé ya nzambe ndenge naza boye kolanda kutu te o consécration melanda ndenge bishop babi alobaki abi il faut eloko ya monene na vie na ngai eza appel na nga nde nzambe ayebisaki ye c'est pourquoi ye nde asombelaki nga bauti mosusu oyo eza sacerdotal c'est ça mpona koconfirme ntango nzambe akonfirmaki ye ke abenga ngai bishop babi aza na drapo nzambe apambola ye sikoyo consécration na nga lokola bishop bajournaliste sikomoni nyonso esalemaka na se na likolo mpe ezalaka bongo si la terre comme au ciel so na lola nzambe ahonore yo na se bato mpe bakosala bolamu bakohonore yo c'est ça donc nzambe azalaka azosala te azodépendre na mokili te mais mokili ezodépendre na likolo likolo soki ehonore yo na se mpe bahonore yo quelque chose signe moko esala nde na ntango nzambe na likolo aconfirme appel na nga na se mpe baye bapesi ngai batrophée ya mérite bapie ngai diplôme ya mérite lokola pasteur ya malamu moto aosala mosala malamu ya nzambe yango wana baencourage ngai mpe epesi ngai lisusu makasi nasala plus qu'avant c'est ça nde yango eza banini batrophée ebele mosuku tunalakisi te etalaka oye briske maintenant eza bongo bapesi ngai nasenga yango te kalami te baolukanga bapesa ngai ambassadeur de la paix mais nasengi yango te nazoprie soki eza nzambe yekokisamaka bango moko baosala basondage c'est ça même na quartier ngai nde naza boye mama nabokola bana 8 oyo naboti nani nabokola bango ngai navanda na libala oyo omoni mpenza mobali 2 femme bakenda batika bana me ngai nabokoli bango naza mbula ebele ndenge naza boye mama na ngai na église wana bamisala ndenge nasala ngai nabongolisa motema bakuluna moto aza na machete okutani au nom de Jésus machete wana akweyisi na se mpe andimi alandi yo ayende kokuluna yo ogangi bongo meshite kwei biloko na nzoto na ekwei omoni derrière chaque chose aya un esprit bamouvement bakuluna wana ce sont des esprits bamisusu ce sont des soldats monde ya ténèbre ziko il faut oza na puissance etango bazolanda yo eza bato moko baennemi bafamille banani base déguise bongo pour te détruire yango ntango nakutana na bana bongo nasali bongo kweyisa bamachete babongola motema biloko nyonso wana batémoignage ya minene wana lelo baza bana nzambe basamorai lelo aza na ngola mwana na nga wana frère Gisli bazalaki bakuluna bango na groupe na ye kiri na ye mobimba na baptiza bango le même jour na baptize bango bakoti na mosala na kati ya ndako ya nzambe nde omoni mokolo mosusu mwana na nga na 10e anniversaire ya église nauti kokabola bilamba donc ntango nabongolisi bakuluna bafille mare nabongolisi bango motema bashege bapio bafandaka na baboulevard bandumba wana na salis activité wana oyebi ke mingi ozomona bazoya église te soki otuni bango bilele mama mwa elamba mwa nini ngabi yesu mpe amonaki bato baa na nzala asalaki mbisi na mama tikanga mpe nasala nabengi ambassadeur Mathieu Mobindi nayebisi ye ayaki na si balo ya bilamba ya oyo batombola wana euta epoto nzambe apambola ambassadeur Mathieu Mobindi na ye nango na ye na tie wana nasali activité ya 3 jours tokabola bilamba mutu nyonso eza ngai nazwa peignoir moko donc mutu nyonso efo azobima na bilamba bazozwa bilamba na kabola wana na église nde yango omoni lelo na baéglise mosusu nazoyebisa yo na baéglise mosusu ozofinga balataka bien te moto alati boyabima akota te yo osombela banani bilamba me ngai nasomba nasala activité ya bilamba na église c'est ça biso mpe eza mpe etikala mpe système na biso ndenge oza boye so oza na bilamba mosusu no oyo ya mabe mais oyo oyebi ke elamba oyo ekoka ngai lisusu te bo elamba oyo eza monene elamba oyo soki nakabeli yango na église ekokóma na maboko ya nzambe nde tozwaka yango tokendaka mpe na hôpital topesi na nini na prison tokabeli bato donc etikala mode de vie na biso tozopartage na bamisu elamba mosusu yo okomona yango ya kovanda na ndako
mais pona mutu mususu eza kobimela na feti elamba mususu yo ozomona yango neti eza bien te mais pas mususu akomona yango bien po azangi yango biso mutu nyonso ozolanda nga owana bavalise ya bilamba misusu otika olata asu te pesa toke pesa baprisonnier nakomaki na makala namonaki bato misusu aza kaka na mwa kilota pamba boye elamba eza te ya kana na biloko wana tokende kopesa awa tozokende kopesa biloko na prison makala yaka tokepesa bato na baprison kuna ya mapambola yango vraiment mama bijou ambiance ezocontinue kaka baactivité oyo nasalaka kobongolisa mitema bato ya bongo nyonso wana esali ke boino bajournaliste bopesanga batrope en tout cas mama bijou azomérite mosala na ye azosala babreve ezali badiplome ezali bakulu na babongani mitema batia likutu koloba kutu te asali apesi bango bilamba alobi bien ke bilamba oyo bobomba na ndako bolataka te bopesa bato baza na prison bakolata bato baza na bohôpital bakolata ata bato bafandaka na nzela bazanga bilamba bakolata mosu okomona aza bavalise ya bilamba azobimisa yango po atumba mpo aniki motema maba bongo mpo kozala motema lokwa ya mama bijou aza social azokabola nyonso oyo aza nango azokabola yango na bato bongo mpe yango nzambe azotika ye te nzambe azopambola ye kaka azobakiseli ya ebele me esala bino motema pasi te po wana eza ya mama bijou mpo nayebi bino kota motema mabe bosakana te me epa mama bijou bokoka te bokuta nzambe aza daka mopanzi na baange babombi ye mpe bolonga kaka te en tout cas mama bijou tokomi na suka ya émission na biso opesa numero ya telefone na yo adresse esika église ezali soki oza mpe na facebook olokomi olobi mpe kombo na yo na facebook bato babeta balanda yo na facebook nakoma prophétesse bijou bimwangua nde esi eloko nini nanga adresse na ngai ya facebook adresse na ngai ya email eza kaka bijou bimwangua ya église eza dirige na secrétaire na ngai Léonie elese oyo obeti kaka silowe nouvelle alliance ebima wana okosolo na église mais soki na ngai moko prophétesse bijou bimwangua numéro na ngai ya contact eza mpo na tv eza 085 13 00077 wana nde numéro na ngai ya batelevizio donc oyo na eza numéro public maintenant mpo na ntina na église naza na baparoise na baparoise 5 na Kinshasa mais oyo sikoyo nazalaka wana okokuta ngai mingi eza na Lemba Salongo na avenue Rivière numéro 7 Lemba Salongo avenue Rivière numéro 7 nde bisika église Silo Vainqueur nouvelle alliance ezali nde bisika na osali. Ok, ça va maman, merci vraiment, merci. Toza na baactivité mikolo oyo toza na bachaîne de prière bajeune de prière baveille tozoluka nzambe na dimension oyo nano osala te donc naolobaki boye na 40 jours oyo sala eloko osala nano te omoni soki osala eloko nano osala te nzambe mpe osala eloko oyo omona nano te bato lokola biso boomona ekomba 3 médecin baloba kobota te oboti eza osalaki mpe eloko oyo moto akosala te omona moto lokola abraham akende kotia fils ene na ye likolo fils unique na likolo ya mutalaka mais amona mpenza apparition ya belie mpe ange ayebisi ye kotia loboko donc omona makambo mosusu mpo ososala makambo mpe oyo moto akosala te oyo mpenza bomoto ekosala te ogena nanu te nga nasala gene 7 jours sans kolia sa komela sa kobima ndenge eza wana omona mpenza ke bato bayokanga nga foto okondi na komi neti yo boye donc soyo esili miso esili masuba esili ndenge oza nao nakoma oyoka mingongo ya bandeke nayoka ndenge bandeke yaka tokende bakoto oyo oyoka mpenza ndenge bandeke baoloba ndenge banyao baoloba ndenge banzinzi baoloba mpo nasalaki makambo olia te ozomela te 7 jours obima mpe te otala tv te internet te eloko te oluka omona yango biloko nyonso nazoyebisa o puiske ntango nakomaka surnaturel okomona mpe surnaturel na 40 jours na biso nano ovanda na église te ya kosala yango nano olala na se te neti nga nalinga mbetu sombe musa monene tia badra chere osomba mpenza dra kaka ya pamba sa $50 siko otiki yango mikolo na beta senda esese olala na mabele mpo na nzambe wana olinga monzele mingi olingaka boye olinga kolia batongo fufu ya malili wana yo moko oyebi otiki nyonso olobi te natika nanu kolia naluka nzambe
na tango luki nzambe na dimension wana okokutana pe na dimension wana. Donc c'est ça. Ça la makambo est impossible. Pour nayo, nzambe pe ça lelo impossible. Ah vraiment maman Bijou ali wotika bambetu na bina minene. Oluka te to kwa tali puta ya pamba ata na sima. Lala kaka ata panje salo passe nzamba ofuta ya ebele koleka kut po mukunzamba kofuta yo moko toyeba te. Au moins pour nzamba futu papa molo okam. Et comme peut témoigner je comme en tout cas vraiment maman Bijou. Maman Bijou bambote na yo na quelques personnes. Na opesa mbote na nga mingi na église na nga Siloé esika o nzamba kotuna nga. Ata toke na hotel esika boye okebo mais na esika oyo ye moko atindi nga lo Bijou sala église comme na Siloé kende kotia ngo na lupango boye e lupango ya papa Willy Kinavwidi mobala mama Lili na bana na nyonso famille Kinavwidi na pesa bango mbote bapesa nga place ya église 3 ans et demi na vanda wana ofuta courant te maite po ba ndimaki kenzambe na benganga wana pe makambo bamonaki na libota wana bandimaki baza vivant bazali mama Lili Kanda bango nyonso bazali donc napesi bango mbote napesi mbote na bana na ngai nyonso église Siloé bisika bazali libana baberger baévangéliste napesi bino bambote nzambe aza na bino berger Dieu merci berger Dieu napesi mbote napesi mbote na mama Flore mwana liboso na ngai moninga na ngai amina nga me amona loboko ya nzambe omona moninga na yo camarade metango obengami na nzambe akomi mwana pe obatize ye ale oyambisi ye Saint-Esprit pe akomi na dimension ya mosala non nzambe apambola famille Kakesa mobimba famille ya colonel Kakesa na pamboli bato nyonso balanda ngai bami ya connaissance soki na bandi kotanga bakombo na pamboli pasteur Job na pamboli évangéliste Nico évangéliste Mola na pamboli bino na kombo na Yesu Kristo na pamboli prophétesse Anna bon assez belé papa frère Guillaume pamboli petit Théo Winnie Jeanne Bijou na benir ba bino tout bisika bozali prophète Élisée Liziba mama BBC ba camarade baninga ba famille surtout yo mutozola nanga na ba mega na yo oponi olanda émission oyo nzambe nanga asalelo miracle na pamboli chaîne na bébé de presse na cameraman na biso na benir pe nyonso bosala oya bobenga ngai oluka ngai na koyebisa bino basecret mosusu okuzu na lobi te nzambe apambola tokosala prière. Ça va, merci beaucoup maman Bijou pour mes athées prière après que toboyaka te taka biso po tozaka na nsima nzambe à ma qualité de sacrificateur lévite moi Bijou Bimamvo à bénédiction je me tiens sur le trône de mon règne pour implorer invoquer Dieu pour l'adorer exalter louer éternel créateur des cieux de la terre le roi de gloire qui nous a fait du bien qui nous fait du bien Elohim je recommande ces instants dans tes saintes mains et la chaîne notre pays l'église les chrétiens Seigneur même les païens que tu es venu pour délivrer je demande Seigneur et tu puisses les visiter je bénis Seigneur toute personne qui m'a vu qui regarde cette émission qui soit béni par toi Adonai et Sabaoth et l'Elion. Tu es le Dieu qui accomplit les promesses. Tu es le Dieu qui donne à ses serviteurs ce dont son cœur désire. Tu es le Dieu de toutes tes capacités, le Dieu merveilleux, fabuleux, le Dieu vivant Adonai. Je t'invoque Seigneur, je te remercie. Je te demande, El Elyon, exauce la prière des saints. Fais-les du bien. Papa, combat ceux qui nous combattent. Il est de ta justice d'affliger ceux qui nous affligent. Papa, combat ceux qui nous combattent, bénis ceux qui nous bénissent. Et sois avec ceux qui sont avec nous. Adonai, fais prospérer ton œuvre pour l'honneur de ta gloire. Au nom puissant de Jésus-Christ, j'ai ainsi prié. Amen. Ok, merci beaucoup.